Allo Gisèle, bonjour. Mokolo mosusu naza entre 7e rue na boulevard. Kota ya 7e rue ya balabala ya INSS. Namoni mama moko azoteka bambumo. Natuni yo bambumo kombo nango nini o bolobo. Oh, esoniaka nini o? Abeteli nga lisolo alobi na mboka na bango mama ngo azomonana aza pygmée. Epa na bango chimpanzé moko bolobo moko azalaki maladi mal au point bamoni kaka kokufa na ye. Un moment donné baomona lisusu chimpanzé wana te. Mokolo chimpanzé wana aparesaki azongi en bonne santé. Sikoyo bapygmée bazokama oh, osi chimpanzé alingaki akufa babe yango bolobo bolobo alingaki akufa awa. Bolobo wana neti mutu alakisi bango bambuma oyo azolia yango azolia yango ayaki kaka mpona kolakisa bapygmée wana akitisi yango na mboka. Sikoyo bapygmée bake kolanda bambuma oyo na zamba baluki yango baretrouve yango. Bapygmée bakóma soki baza maladi bazolia mbuma. Vertu ya mbuma oyo eutaka na forêt équatoriale ezosoigne 45 maladies. Donc bapygmée maladi nyonso ekosimbe alie mbuma oyo azobika maladi nyonso ezoswe azobika. Namoni boye nasombi ya 3000 francs azotanda mipiko nango 50 500 500 nasombi ya 33000 francs natie na saka me na ngai nazozwa spécial ye se nakende mosala nakóma na sendo kote église ya sonika futi minu pasi moye kuta opema te tellement douleur eleki kaka eloko voix moko eyebisi nga me zwa kisi wana tafuna te. Nazwi bolobo moko kaka natafuni likolo ya linu wana ezalaki karie wana. Gisele moto azobetela nga lisolo te nasali ka distance moke boye mpasi nyonso esili. Nde namemi bambuma ngo nakomi kolia yango mpona place wana karie wana natia lolemo boye émail dentaire ebwoki trou wana eza lisusu te ezozipama. Oh, oyo kisi ya ndenge nini? Navandi boye na remarque soki nazolia yango monoko ezokóma neti basukoli yango soki na produit nini anti désinfectant monoko propre na kati moye te. Ya mama nzito nayebisi nga mutuna ezopasuka nde kote moko ezosala epasi. Ale nazwi kisi wana napesi ye à l'instant abiki. Mandeleni mutu mine ekweyaka opasi opasi napesi ye atafuni esili. Siko banda makambo ya coronavirus ebandi nabimaki vendredi passé naye kozonga tuna tantine Jesene nazopema te na miyoyo na kosukosu napema nga nalobi na kosala nini nazwi ka kisi wana sikoyo nalie 3 nayoka bapoumon na nga nyonso dégage o kisi oyo ezosoigne mpe na asthme. Navandi lelo mire abengi nga o mama na mosala na biso bazoloba batinda bato baya kozwa ngai naza na basymptôme nakendeki hôpital hôpital ozoyebisa ngai eza coronavirus te me na mosala na biso bazoloba basymptôme nyonso wana eza corona bamema ngai na hôpital. Nayebisi ezela nazotindela jesi nazwi mwa liboke soki ya 30 mbuma natindeli mira mira alie nayebisi lia 3 mbuma alieka 3 mbuma mira ye wana akomi makasi basymptôme nyonso esili donc na mobali ne azokamwa nde nayebisi ye publie bambuma oyo beta lisolo nango esauve bavie ye mbala mosusu akopublie kaka awa yo kuna mpe neti ozwi mbuma oyo nalakisi yo ewuta na forêt équatoriale ya RDC bachimpanzé babolobo bato baliaka yango soki baza malade eza na vertu ya kosoigne 45 maladie ezosoigne diabète ezosoigne carie dentaire ezosoigne bamaux de tête rebelle wana ebetaka motu ezosoigne nayebi so diabète déjà hein? Eh, ezosoigne bon balobi nanga 45 maladie oyo na expérimenté omoni na basymptôme amira corona nyonso alieka 3 quelques minutes après esili. Donc emonani eza mpe kisi ya coronavirus bato bazoyeba te. Nde nalobi boye j'ai reçu ça gratuitement. Soki opublie yango mutu nyonso ayebi yango alakisa bato mosusu mutu asengela yango mbongo te. On a reçu gratuitement. On publie ça, on donne aussi gratuitement. Baluka mbuma oyo awa na Kisasa, na RDC, na Équateur babenga yango bolobo, eutaka na forêt équatoriale. Et voilà, natindeli yo mpe kuna, publier de façon que bato bayeba yango. Donc soki olia yango na basymptôme nyonso esili nango. Eza bololo moko, oyoka nanu mbuma bololo neti oyo te. Mais okangi motema, lero olie, olie pate nango wana, ozwi mwa mai ya moto, ale olandisi, ekiti, ezosukola monoko no nyonso, on dirait osali bain de bouche. Ka ndenge ezosukola monoko, ka ndenge ezosukola gorge, ka ndenge ezosukola gorge, partie nyonso. Soki ekomi kota bapoumon, bapoumon nyonso efungwami. Eza très très bien. Natindeli yo yango mpe omona, mpo lelo mpenza expérience ya liboso esungaki ngai, expérience ya mibale esungi Mira. Yango ezosala ka ditiko taka, oyoki bamalaise, olia yango, obiki mbala moko. Merci.